Bonjour la famille, j'espère que boza bien. La famille nalobi eh, bolimbisa so naoloba mabe, so nalobi mabe eh, bandeko bamoyo ya mikolo ezobima oyo bamoyo ezobima oyo ezanga mopepe oyo ezosilisa bato energie bandeko. Mais eza na problème moko na moi oyo nayebi te bandeko soki bato basala yango na nko so bazala na problème ya komiyoka oyo bamiyebaka te soit entourage na bango soit bafamille bato babala basi na bango mibali na bango bakokaka koyebisa bango te ou bazalaka na problème ya koyoka solo. Bandeko, tozokufa deja na moi oyo ezanga mopepe, ezosilisa biso kutu kozoyeba tosala nini. Eh, okota na magasin boye, okota, okoti mpona bandeko mosusu mosusu ozwa transport en commun. Eh, bandeko, basolo moko ezobeta bato, ezopesa bato vertige. Bandeko na nga, eh, pardon, eh, pardon, nayebi te eza maladi o eza kaka solo ya lipeka normal. Eh, eh, bandeko, okota na magasin boye, solo ebeti yo, epesi na vertige na moyo ndeti kaka okweya, osala crise. Bandeko, eh, kosokola mai ya ofele na Europe, bandeko na nga, biloko mosusu eza yango ya kosokolela nzoto, oza nango na cuisine na yo. Ata kuta olongola ye mosusu, oza na mbongo ya parfum te, baparfum moins cher, badeo, bacitron, babicarbonate. Tokende na magasin, nalakisa bino babiloko mosusu oyo eza nango moins cher, bokoki osalelaka. Bande, botika kopesa bato bacrise na bashop, botika kopesa bato bacrise na batransport public. Hey! Mama, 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 bana monde entier, bochange, bochange, bana monde entier, bana monde entier, basolo, eh, bavertige, mama e. Savon oyo, bandeko, tozomona esalama na base ya citron, eza très bien. Nde tozomona prix nango eza 59 p, eza même pas un livre. Oyo toza na Home and Bargain mpona bandeko baza na Angleterre, Lidl, Aldi, bashop mosusu mpe etekaka yango, Seva etekaka yango, mais eza prix mwa likolo. Na Lidl na Aldi eza na prix ya 1 livre 69. Badeo yango oyo ya prix nyonso, ya 1 livre 30 quelque, ya 1 livre pamba, ya 70 quelque p, ya 2 livre, ya 3 livre, selon makoki na yo. Bandeko na ngai, yango oyo badeo ya baprix nyonso selon makoki na yo, ya ba vinaigre de apple cider vinegar, yango oyo. Biloko nyonso tozalaka nango, okoki kozala nango na ndako. Yango wana 1 livre, toloba kaka 1 livre, 1 euro. Bandeko, biloko oyo nyonso tozalaka yango na bacuisine. Majorité ya bandeko na biso tozalaka nango na bacuisine. Yango wana tolobaka 1 euro. Citron yango oyo ya vert, ya vert, ya jaune, yango oyo tozalaka nango na bandako. La famille, la famille, raison nini oyo bandeko tokozala nango? Bicarbonate, bicarbonate yango oyo tozalaka nango na bacuisine na biso. Vinaigre ya vinaigre blanc, yango oyo tozalaka nango na bandako na biso. La famille, la famille, la famille, la famille, naomona te raison nini oyo bandeko bato bazokoka kozwa soin ya mapeka na bango te na ebela moi oyo, kopesa bandeko, kopesa baninga mosusu bacrise, bavertige na degré ya sola mapeka impossible. Oyo eza citron. Okoki kozwa citron oyo ndenge ya mobimba, soit ya vert, soit oyo okaboli na katikati ndenge eza wana. Okaboli yango na katikati. Soki osilisi deya kosukola, osukoli nzoto no bien na savon nyonso oyo yo osalelaka. Après ozwi citron, okaboli na katikati boye, ozwi bicarbonate, otie bicarbonate likolo na yango boye, otie, oniki, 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 oniki na mapeka na yo, oniki, oniki, oniki na mapeka, oniki, oniki ata une minute, 2 minutes, oniki, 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 oniki. Après orince, ou soit ozwi bicarbonate, otie ndambu. Soki osisi kosukola, ozwi bicarbonate, otie ata na gant ou soit na coton, ozwi vinaigre blanc na yo boye, otie likolo, oniki, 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 oniki mpo orince. Après oye kotia deo, ou soit osokoli na savon na yo osokolaka nango très bien. Ntango osilisa, ozwi coton, ozwi vinaigre de apple cider vinegar, yango wana vinaigre de cidre, soki bobengaka vinaigre de cidre, ozwi, otie ndambu na coton wana, oniki nango mapeka, oniki mapeka. Après korince te, otiki yango ekauki. Après otie deo na yo. La famille, biloko ya moins cher oyo biso nyonso tozalaka nango na bandako. Mais pourquoi bato baza kaka na solo ya mapeka impossible chaque été? Soki été ekoki, tolobelaka makambo oyo ke ezala na citron na yo, ozala na boye, ezala na boye. Mais soki kaka été ekomi, kokota na transport en commun eza problème, kokota na bashop, moto akoleka pembeni na yo, okweya, o ozwa crise o to likambo nini. Bandeko, savon wana oyo nalobi basala na base ya citron wana, ndenge nalobi, Lidl, Aldi ateka yango, eza na 1 livre 69. Batesco ezali baprix différent, mais place okozwa yango ya moins cher eza na nini? Nga nazongi da ndako, nabosani kozwa yango. Eza na nini? Na douche, eza na 59 p. Wana nde place ya moins cher. Soki osokoli nango ata na butu, osokoli, apo oniki mapeka no na savon wana, ata otie deo to kolamuka na ntongo, lipeka no eza solo te, au moins ke oza na problème ke ya maladi mapeka no, yango wana ebimisaka solo. Bandeko, biloko nyonso nalakisi biso, majorité ya bato tozalaka nango na bacuisine. Pardon, bolimbisa soki nalobi mabe, me nayeka tosungana mpo basolo oyo tozoyoka eza insupportable, hein? Moto aleki boye, atikeli yo solo ya malasi moko impossible. Et puis bandeko, eloko mosusu ya bolimbisa, naofinga te, nayeka mpo tosolola, tosungana. Soki oyebi ke otokaka makasi, oza na problème ya solo ya lipeka, ndeko, korepetaka elamba te, ke elamba olati yango lelo, yango wana kaka kozongela lobi te. Soki oyebi otokaka makasi, oza na problème ya solo ya lipeka, ndeko, soki olati elamba, olongoli, kolata yango lisusu te. Avant ya kolata yango lisusu, sokola yango, mpo soki otokaka makasi, oza na problème ya solo ya lipeka, ekolataki elamba wana, motoki wana déjà efandi, efandi, efandi na kati elamba. Ntango korepeta yango lisusu lobi, ndeko, yango wana ozomona ntango bato okoleka pembeni ya motu, otikeli esolo ya malasi. Solo ya malasi wana eza kitoko te. Bolimbisanga bandeko, boye oloba oyo nafinga, nazofinga te. Boloba oyo okanisi oyebi mingi pa bandeko e. Olingi conseil, ozwi. Olingi conseil te, otiki. Me yebaki ozoboma bato na solo ya malasi oyo ezali insupportable. Merci la famille mpona compréhension. Merci la famille. Na moto akomona yango lifingi te, merci. Na moto akomona yango lisungi, toza kaka mpona tosungana, parce que oh là là, bana monde entier, pardon, tochange. Merci.